Bosakanaka na kwiti ya love eleki ya gene tener nango ebomaka nkema nango dangereux ujana na mbeya mbeya boponi nani e baujana balelisaka bambeya babomaka tantine elinda losako o mwasi ya ndumba aleki mpoka na elengi zefireni yanga astar na access tv chaque dimanche bomona ma Betty Masengo vrai chérie asolola bien asololaka bien yo na ye bongo bosolola fongola kozape te pape nazwaka bastar en live masolo kitoko chaque dimanche eh, eza eza donc eh, eza na tnt eh? vraie chaîne access tv image kitoko sala nanga nyonso eh. olingi kosala naloba na nga te ya na oyebisa na nga mutu te Libanga TV lokolo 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 Libanga TV eh, Betty Masengo aleshomi na ngweri tofanda na lokolo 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 asa lokolo libanga TV eh, lokolo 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 eh, Betty Masengo lokolo eh. lokolo eh, ah, loko kindoki ekotaka.